Bolokoko, Bolokoko alinga lia micro. Itala Bolokoko afungu monoko abi Pamela yo keba. Bolokoko. Bazuma ba bato moko boye avandi na TV mpo na komanke bana basi. Zuma bongisa na ota ya mwasi na yo. Mwasi no aza bato ya basemi bantu. Baza taille moko na bajoli bebe. Oh. Bajoli bebe kutu baninga bakenda poto bakobenda bango ata makolo ya milai. Mais ya mwasi no makolo mikusi mozo ya kofinga mama top. Aza taille moko na dendo. Baza dendo kuta koleka mwasi azuma na molai. Mayanji yo oza na valeur ya Bellevue. Ata biso kutu bato Bellevue asala. Biso bato Bellevue vraiment avandaka, Bellevue vraiment avandi, toza totali Bellevue, toza na valeur koleka yo. Vraiment. Oza na soin te yo. Est-ce que bino boza soin? Nge eloko na oloba mama ya biso Sila aza moto ya matalana. Yango omoni lelo akomolata na choisible ya Airtel oyo alela yango ata 100 francs te. Donc ami yebi oyo ye aza te. Voilà. Sila. Asali publicité Est-ce que ofele, hein? omivandaka mo omiyebaka yo oza nani? Ah, amiyebaka te. Natala lipapa président elombe bandaki o papa na biso esobe bandaki kotourne nango. Yango ekoka Bamekisa Dorcas. Dorcas Bolokoko net. Net. Mais mwasi amona koya na TV pa finga Bellevue Bolokoko. Olobi nini? Lipapa président Elombe ya président na biso nani? Esobe. Esobe. Batia na makolo ya Dorcas Bolokoko. Exact. Net. Ok. Ntango yo oyaka kofinga bato, est-ce que mama na yo ayebi ke yo oyaka kofinga to tata na yo bakunda na Le problème, c'est oyo ça. cercueil ya niongo bafuta te? Bayebaka yo oyaka kofinga bato. Voilà. Ozofinga Bellevue makolo konyokwama. Ye bakokate misuni. Babandi na maboko, bakiti na libumu, baye na makolo, baye na mipende. Tina misapi ya makolo. Tina misapi. Mwana mwasi azolata 45. 52 o. Ozokata soni te, oui, 52 parce que ndenge aza na zemi boye, il faut akomona ba 52. Ok. C'est de Panama, moto azobokola matuza. Yoka mobali matuza. Matuza. Christian Sugar Ngwasa. Mibali na bino bokenda ekozwa. Ok. Baza na valeur, ba na goût aussi na yoka papa Elombe. Vraiment. Ba na goût wana te. Botika to ba to lobisa le malolo si la vérité na yeba ngo sila. Papa Elombe soka bala ote parce que mono oza sans éducation oza mayele te. Ok. Oza trop primaire. Oza mwasa biloba loba oza na secret te. Makambo ya peshanga lelo peshanga lelo basa poto bakanelaka peshanga poani mpona sila ti Ah, toloba ezalaki ngo lelo mpona ye. si. Ok. Lelo soki ba producteur ba neko mono to bano mona peshanga peshanga moto alatisaka masque de vieillesse. Sila otali rétroviseur ya Papa Elombe bien. Ok. Ovandi masi lo raisonner moko mosusu bakitisaka ata liboso ya ina na mutuka na ye. Sila ovandi o raisonner moko moko ata Papa Elombe alesaka yo na restaurant. Ok. So batiaka yo na ndako Sila peut-être mosusu ba insulte oyo to Papa Elombe azo mériter nga mériter yango te Sila. Rage makasi okoma nango poani mpo batia yo na ndako te. Ah bon? Oui, toloba vérité, bo bato bayebi ke Sila azalaki lokola mwasi ya Papa Elombe, azalaki te, azalaki femme ya mwasi ya Papa Elombe. Ok. Lelo Sila okoma kotinda bato bafinga Papa Elombe na rage nyonso mpo batia to oza impoli. Bakotia na ndako ndeni yango mpo moni âge ekomi da 55 ans. Mibale eza te. Ok. Le Vraiment. Mabeno moko na munoko no mwasi otonga munoko te. Yango omoni bosala ekiri na Aisha Okonko. Basa basongi songi so bokangisa nga je m'en fous. Bozoka ngo ata mabe te. Betula nzombo. Bana ba makima jete mibala bata mikolo nde bino bomona mibala âge na bino. Tala bosilama na komba Bellevue, hein. Bellevue te moto atindaka bino bokende kolanda ba tata bato, hein. Tango Bellevue azotanga classe, bino bozaka na sima ba papa bato. Bomona yango mabe te. Ozobanga no tala, bopousse totanga bakoma bato misusu Ete, te. Bianca, tokomi na suka, tokomi na suka, bambote na bato nyonso balingaka Bianca Zamba, Ah, te, nayoki bambote. kanda, eh, obike Eh, trop, c'est bambote, trop, eh, oui, Sila. bambote, Bianca. Ntango ye aza ko, na opia na mbote te. Ntango ye aza ko manquer Papa Elombe. Bato nde bazofinga Elombe sukari wana. Ah ouais? Bazoyeba ngo te ke Elombe mpe azalaka na Sila, mpe amata na misu, aleka mpe na nzela Elombe wana. Voilà. Sila keba. Bolinga te natanga basi ya mibali ya batata bato bozwa. Kata koti o Bellevue makolo mayanzi yo bolokoko. Bolokoko, est ce que mama na yo vraiment aza na valeur ya Bellevue? Nga na kamwe. Yo mwa bolokoko, famille na bino nde babota bino 12 soki 24, est ce que nani banda na mama na yo, mama aboti yo, zwa na bayaya na ye na baleki nekita bango nyonso na bana na bango, bango nyonso, mwasi aleki Bellevue nani? Aza te. Na mama aboti yo, bolokoko. Bonjour, bonsoir, babone na biso nyonso ya Kilelo na Faustin Ngombo Télévision. En tout cas, émission oyo bokozwa ngo na Kilelo na Faustin Ngombo Télévision, bokozwa ngo mpe na mwana suka ya famille Libota chez Bianca Zanga. Famille Libota oye, famille Libota toujours en avant, famille Libota tolakisa bango, toleka bango na ebele. Famille Libota, focus na film na biso ya sika oyo mama Bellevue atieli biso, Armée de guerre, film ya kitoko toconsommer. En tout cas, bomoni da bapersonnage eza na film oyo nde tooloba boye. Cameraman na biso aotiela biso affiche na se wana, ezodefilaka defilaka. Tomoni présence ya Vini, tomoni Junior Lusaulu, Davina Aqua, tomoni Vini, tomoni mama Bellevue, Naomi Lufuankenda. En tout cas, bato baza ebele na fiche oyo. Boyebi décor mpe azali, boyebi ke ekiri wana déjà. Soki basangani, Gesho mpe azali. So basangani, basalaka makambo nini? Basalaka makambo ya malonga. En tout cas, focus. Nalalaki mpana, nalamuki, natali film ya biso Crime de la noblesse, tobeti ba 3 millions 500 de vues. Wow, Bellevue Kandila patron, pas même 2 mois, pas même 3 mois, film 3 millions vues, 3 millions de vues. En tout cas, toconsommer mpe film na biso oyo Crime de la guerre, oyo Arme de la guerre, pardon. Tobeta ba 3 millions kaka. Nalinga premier épisode ekoti mpenza, tobeti 1 million de vues. Ti tokóma na 12e épisode, tobeti 12 millions, parce que eza force ya Bellevue. Bellevue asimbi écriture, Bellevue moto alongoli comédie soni na Congo. Towana eloko tokoki kopesa Bellevue te, aa na bomengo mpe te, mais tokoki kopesa mbongo te. Tozalaka wana na kosoutenir ye, na kosalela bapromotion, kopartager, kobuka mpe mabolongo na se mpo na kosambelaka mpo na ye, parce que batake eleki ebele na ngambo ya Bellevue. Sikoyo eloko moko nalobaka na bino, eya na butu, eya na moi, ekosimba Bellevue te. Bellevue aza orpheline de père et de mère. Nzambe alinga batouche baorphelin te, Nzambe alinga batouche baorpheline te. Bellevue wana aliaka na bamama baveuve, aliaka na baenfant de la rue. Bolamu eleki ebele na motu ya Bellevue. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBCJ Mala, mama qui dérange, Regan Ngoma, garçon Paris, mama Gina Mabiala, je te salue, la mama chérie ya mwasi, mama Germaine na kati ya France, bambote no ebele. Blandine Panzu, je te salue aussi. En tout cas, so bomoni biso na bilili boye, eza grâce ya cameraman na biso Enoch Luzolo, papa na Victoria. Tosaka mosala ndenge toyokanaki. Merci beaucoup aussi ya Samigra Amba. Lelo vraiment na plateau na ngai nazanga moko te, na préféraki nazwa mwana suka ya famille Libota na nkombo ya Bianca Zanga. Boyebi ke badio oyo ekendaka wow. So natangi daya kombo Bianca Zanga, boyoka daya ndenge odémarrer na bataki mpenza, esalaka kitoko. Sikoyo biso baémission na biso tosala ya bato ya mayele, toyaka te tofingi yo makolo poussière, yo lesbienne. Toyaka kaka tolobi ke Dorcas aza monoko monene lokola nzungu ya mafamille. Tolobi ka monoko ndenge ezali. En tout cas, Enok, soki oza parole moko na ngai, fongolelanga plateau na yamba Bianca azanga, mwana suka ya famille Libota. Bonjour, boni santé? Oui, Pamela Matondo, bonjour, bonjour na bamélomane tout oyo batalaka biso, balingaka biso vraiment. Bonjour na bandeko nyonso oyo vraiment bazwi libaku ya kolanda émission oyo, et surtout na ye moko Poutine de l'écriture à Bellevue Télévision. Merci beaucoup na Dongo Lesa Nzamba Versas. Merci à toi, Odette Lesa, mama na Lesline Niki Lesa et Mifi Lesa, motema ya Papi Irène Kialuta, motema Richard et Nadine Kialuta, Jocelyn Kialuta, Karine Zanga, Patricia Branco et agence eza moko Adage Lubanza de Turquie Luanda, Turquie Paris, epai wapi Rosi Mengi aza wana. Vraiment merci na Bibish Musamba Ipupa décoration. Moto na posa décoration ya kafu, contacter Bibish Musamba depuis Londres, ozwa décoration ya bien. Mama Mamita Dina, la grande H, mama Sakina et la mama chérie ya mwasi, mama José Lusadisu, mama Aniba Super, mama Ewine, mama Gina Mabiala, mama na biso mama Tete, eh? Oui. Mama Tete et pourquoi pas papa Alengi. Merci beaucoup à papa Godak Elikou, le roi célèbre Christian Ngoma. Merci à Enoch Poaza derrière la caméra. Donc tant bozomona ba image ya kitoko to ba benzola boy, c'est grâce à papa na Victoria nde ba image ya bien. Vraiment, Pamela Matondo, ba question ya yo et puis ba réponse ya ngai. Ok, merci beaucoup, Bianca Zanga. Ba question ya nga, ba réponse ya yo. Tobeta no lisolo ya famille libota. Aboni basango ya famille libota, tomoni mpe film esili kitoko ya makasi. Si, famille libota dans le bon, famille libota vraiment santé, ça va. Et famille libota toujours en avant. Tomonaki film ya biso tosala etosila plutôt Indécrottable, yango nde tosila. Mama komi l'arme du guerre. Arme de guerre. Arme de guerre, mama. Otokoma vraiment yango wana. Lelo tokozwa présentation ya ba acteur et puis je crois vendredi nde tokozwa premier épisode na biso. Vraiment, fin na biso ya Indécrottable soki kitoko. Tomoni mama ya biso Top ndenge abenganaki Jino. Atanga mpe na ngai nasaka bongo. Lelo oyo okomi na maladi, omoni ke eza contagie, oyo koluka étoile po bosani mpo bozongana, esimba te. E tomonaki na ngambo kuna papa na biso Turbo koma adéplorer na comportement ya bandeko na ye. Mais famille eza famille, eza sacré. Dieu merci ya mwana na ye Dacosta oyo wapi bakimaka na ye mpa mama na ye, mais lelo azalaki docteur Dingizwayo. Aye komona mpe papa na ye Dingizwayo, donc ameki kosala papa na ye test na sa comment. Aye komona ke aza papa na ye. E babiloko wana tomona yango lelo, mawa esila ya mitema bato, Pamela. Bato beaucoup plus bakoma kotala mbongo. Ozomona soki mpe Dacosta mpe azalaki assoiffé d'argent, alingaki mpe asigne na ye contrat, balongola Turbo na bombone, azwa na ye mbongo, Turbo akufa na ye et puis famille ekabola mbongo. Mais ye atalaki no beaucoup plus mbongo te, mataki molimo ya mutu. Et puis Nzambe aye osunga ye, asimbi motema ne, akoti vraiment na motema ne, aye komona ke non. C'est mon père. Aza papa na ye. En tout cas, Bellevue Télévision azoéduquer masse. Bellevue Télévision aza wana te ke ya nani kota ma bima, ya nani kota te. Bellevue azopesa, azoéduquer masse, aolakisa mutu na mutu terrain oyo mutu akoki kovandela. Omoni bafilme neti ya boye, otali parti moko boye, otali parti ya basongisongi, okateli mama moteke. Parti wana mafo bokatela yango sila. Kota ya ba Marie Jeanne, parce que ye monoko ezalaka omoni ka nde naza bona lingaka miniature ngama mpona miniature so botienga na miniature, yayanga fo otianga na miniature, yaya alinga balobela nkombo na ye. Parti wana bokatela ye, esala vraiment bien. Bino bato bozwi libaku ya kolanda film, en tout cas bocommenter, bokɔta na Bellevue Télévision, yaya. Bokɔta na Bellevue Télévision, bolike, bocommenter mpo bokomisa Bellevue na 3 millions d'abonnés. Eloko nini ezanga? Parce que toyadali na 2000 soki 200 soki combien, 70 combien wana. Ozomona famille bota, toza ebele, toza ebele, toya bato mo tokovanda na TV te, tolela basoutien. Ntango toomona Bellevue osala mosala kitoko boye, mais kitoko boye toomona soutien te, eza kitoko te. Alors bokende na Bellevue Télévision, kuna nde eza force na biso nyonso. Tokuna bokota na Bellevue Télévision mpo tokóma ata na. 300 000, eh? Po bientôt 3 millions, 3 millions. 3 millions d'abonnés. Eza facile na famille libota, tokosa yango mpe en un jour. Tokoki mpe. Ozomona, en tout cas vraiment Pamela Matondo ya koloba yango wana. Ok, merci beaucoup Bianca Zanga. Lelo oyo Bianca Zanga, bakoma kobenga Bianca Zanga mpe défenseur ya Sirsir ya mama Belvi Kandila patrona. Ozalaka boye te, okóma mpenza soki moto atouche mama Belvi na 10 heures 9 minutes, yo 10 heures 10 minutes oye. Problème yango ezala vraiment nini? Okóma mpe na rage boye na bakanda nyonso soki bato bazofinga madame Belvi. Je m'excuse, pardon, elanga ebayisaka. Si si. Pamela, eloko moko na koloba, omoni moto azosala makambo eza ya malamu, moto azosala makambo oyo peut-être bato ebele ya plein de gens oyo bakosala yango te, olinga insulte ezala na ngambu na ye te. Eza lokola bachrétien. Ngai eloko mo boye nakanga epa papa na biso Roger Baka na pasteur Christian oyo azalaki Dakumuda Newman. Balobi eloko moko boye, nalanda bango na émission, balobi eloko moko boye na nzembo ya pasteur Moïse Mbiye, "Sors au nom de Gege". Balobi tokoki kosala erreur ya koloba "au nom de Jésus" te. Ozomona, bazalaki, mpo na nini basalaki bongo? Bazalaki jalouse na Nzambe na bango. Si si. Parce que baotalaka eza na nkombo mosusu tokoki koadorer te, c'est le nom de Jésus Christ de Nazareth. De Nazareth. Ozomona yango, bazalaki contre mpo na pasteur Moïse Mbiye te, bazalaki contre mpo na nkombo wana ya Jésus Christ. Ozomona, eza lokola biso bato toye lelo boye, bato balobaki tokóma koadorer Belvi. Toadora Belvi te, toya kotalisa bato bavaleur oyo Belvi aza nango. Soki ngai natali lelo oyo ekóma lokola koloba, ekóma nzembo na monoko na ngai. Wi, babi makambo malamu babosanaka te. Babi Nzambe, soki Nzambe apambolaka moto, akitaka mani lisusu te, parce que ere Nzambe anokita mani, tozalaka te. Nzambe akóma kotinda motu asoutenir motu na à travers motu. Très bien. Ozomona, eh oui. Babiso mosusu tozalaki peut-être mosusu ozolekana mpe boye, bato mosusu ozwa mpe badérangement moko ya batelefone, motu moko mpe azopropose natindela 100 $, osalelanga video, parce que nazalaki lokola fille moko boye, peut-être mosusu nga mona miyebaki personnalité na nga naza te. Ozomona, c'est grâce à mama Bellevue wana. Alors na opermettre te namona essence ya Bolokoko. Natalaki émission ya Bolokoko beaucoup plus vraiment, nazalaki na nga na posa ya kotourner te, neti lobi na tourne na ngai te. Ngabe vraiment na tourne na ngai te, mais ntango namoni akotisa émission, nameka na kolanda émission yango. Nazalaki vraiment, ntango abandaki émission, nayabaki ah, émission na ye oyo, soki abandi yango, ebanda eti na suka, atangi ne komba mama Bellevue te. Atouche beaucoup plus Papa Elombe, abengi Papa Elombe bébé, atouche Peshanga, abi baza bandoki boye na bai. Vraiment econcerne vraiment pas famille libota. Econcerne te, parce que balobi Bellevue azonga epa mama na ye Via. Donc osoloka Bellevue azo reconnaître: oui, naza produit ya Via, mais naza développé par Elombe. Si, si. Ozomona, bango sikoyo bazo reconnaître valeur oyo Bellevue opesa papa Elombe te. Amonaki onga bibo etali biso mpe te, mais soki atangi ne komba Bellevue te, peu importe oloba, vraiment etali biso te. Abandi émission na abandi émission na ye, na suka nataka na kati aza te. Bozoya koluka botuka bato mpo tobimaka baimpoli. Oui, moi j'accepte, naza impoli mpo na Bellevue. Ozomona, mpo kotala Bolokoko boye answa boye, Bolokoko aza gu te. Kotala ma Bolokoko boye, Bolokoko, nga na moke lokwa chapeau abike. Naza ma lokolo moke, tai mabe. Oza na eloko moko te. Wasimaka me bango kuna. Ngai vraiment nde naza boye, na eloko awangana te. Bolokoko na tai mabe, mais naleki na kitoko, naleki na bavaleur ya mwasi. Tala mwasi oyo jet set mobimba esakaneli, esilisi po eza Ferre Gola, moye bacontre ye eza ta. Tala bi, mais non, orchestre ngai ekenda kobeba, il faut nabengana moto ya boye po eza Ferre Gola. Avandi, atala bi, ozomérite na jet set te, longba. Lelo jet set yango wana, bacontre ye ya ndenge na ndenge likolo ya mwana mwasi aza monoko monene lokola bassin. Tala ye kuna, elongi efongwami lisusu makasi, on dirait chaise kuba. Ozokango ta mabote, makolo evimbi lokola puku batie mungwa, matama evimbi on dirait babombi wi mikate na kati ya monoko. Ozokata soni te? Lelo zemi wana oza nango. Tout ça ezozonga kaka na moto ya Bellevie. Mais pourquoi bokoki reconnaître moto ya valeur ya bongo te? Tata na akufi na cercueil ya niongo, Bellevie moto afuti cercueil wana mpo lelo papa no akundama na kimia na nécropole, babwaki libanda te. Yo moto ya bongo, yo osakanele. Yo ozolinga obenga papa Elombe bébé, bébé Elombe, maître magistrat, maître avocat, tout fait. Mobali oyo asente oyo aza na bacapacité ya président Elombe. Romeo ye wana totolona ye atiki yo na zemi. Romeo akei, ozozwa nano ata souci ya zemi wana te, hein? Moya na TV mpo finga président Elombe. Omoni, tala Pamela, babiloko mosusu tosalaka yango te. Ngai vraiment, famille ya Bolokoko, faut boyeba yango, mwana na bino alukaka makambo. Mpo ntango bafamille, mama na azosimba, mpo mama na aza sans valeur. Bana makango basente, bamama na bango baya kobota bino na mawa. Bolingaka te toya kodévoiler basecret. Mama nayebi goût ya alliance, mais Bellevue nalata no, hein? Oyo ozolinga oya osakanela ntongo poko ya midi, obenga Bellevue makoma ya nje Bolokoko makolono vraiment. Tozwi likolo asila, tozwi likolo ya Bellevue, totelemisi yango wana. Yo Bolokoko nyonso bakolono ekobima 4 parcelle na Kaluka ti bakolono wana. Ok, wana raison, hein? 4 parcelle mpenza, ata 8 te. Oh. Likomo. So ozwi likomo 4, likomo 4, 8 ko. Ozokela ngo ata mabe te. Mwasi asoni, basi bakoma tai, bakoma koluka batai android. Facile à garer. Mobali atomboli mpe boye, akende mpe j'aime rose. Yo mwa na poids nini? Moto akotanga akotombola, bokwei. Panzi. Moya na te, koseka te Pamela. Otombola ndenge nini? Kilo eleki, monoko lokola tiobobo, tala elongi mabe lokola boti na basoda. Ozokela yango mabe te, bozoya kofinga Bellevue, moto aleki yo na kitoko. Bolokoko e obi ngai Pamela, ngai vraiment ere mo boye nayebisaka ngai Nzambe merci po kota tai e na eshua na nga. Ngai vraiment nabangaka te na eshua, mais elongi na nga eleki bino nyonso na kitoko. Bolokoko ozo elongi ngai lokola biloko elali 4 jours. Moya na TV mpo finga Sila, oya na TV plutôt mpo finga Bellevue. E nde eloko na koloba, moto lokola Zuma. Zuma, est ce que otalaka bapine oyo ya minene? Oh, bapine, badi pine. Badi pine wana oyo baremorque. Zuma, otalaka nde bapine wana? Bapine. Zuma, mesure, omoni kilo ya bapine wana ya kilo ya motu na yo. Zuma, oza elongi mabe. Zuma, motu lokwa pine ya pine ya remorque. Zuma, oza monoko monene lokola po toza na opération mbula kala mingi te. Zuma, yo mama top oyo, Zuma, ozofinga na président Elombe. Zuma, mama na kozala mwana mosala oyo anikelaka mama top basous-vêtement na ye. Mama na bino, mpo mama no aza sans valeur. Komona mama aboti mwana mobali, mais mwana mobali akoma pede koya kofinga bana basi na TV, esalako ata soni te. Zuma, nga na osimba bino te, bamama na bino kana batata na bino nde bato na osimba, parce que bino bana bozopese te. Mama na Zuma azolala na mai ya kalamu. Soki okiti ccc ya Kimbangu, mama na Zuma alalaka wana. Zuma, soki ozalaki respect, Belva pia garantie olongola mama na yo, parce que apesa do mbongo kobala. Po apesa yo mbongo olongola mama no na mai ya kalamu wana, Belva alingi asala yango te. Zuma, okóma lokola zoba moko boye ta masebe. Ozoloba masebe ekopanza no na monoko. Tony le Défendeur amona azalaka na raison, mpo soki apesaka Zuma joue classique, mais tomelaka mai te. Tanda akenda kojouer se Zuma na zamba. Muyombe gauche akosa. Yaya, mpo atala vraiment boye, abi en soi boye na opesi rôle nini? Mama Belva avanda, atala, abi te, tika nayokele mawa, nape ete rôle moto asimba ata epe. Atelema te lokwa nzete. Atelema ata nzete ya drapeau. Zuma aza na bataille oyebi, Zuma aza na taille. Zuma aza na taille moko, soki alati veste, nazoyebisa yo, un bon tonton. Mais aza taille moko na komone nani, garçon na biso ajoue mpe na SB, Ereka, komone nani? Nani? Komone ezala nani? Jonathan. Te, oyo ya mobali. Comment ezala nani? Ereka? Junior. Te, Junior te. Comment eza nani? Komona ekoya ye mpe aza bataille ya bongo te, baopesa ye barole. Peti lelo na ocomprendre te. Bianca Zanga banda kodéfendre SB, lelo alobi Mams aza meilleur, Mams aza le premier. Banda kodéfendre ye mpe aza artiste comédien. Jour nini bakotia na film? Tomona kuta ata na famille bota telema na lokola nzete ya drapeau, garde corps, mais na SB bakotia ye na film jour? Te, Mams akopesa rôle te. Pourquoi? Apesa rôle ta mpe rôle ndeni? Est ce que Zuma apesaka? Okay. Bango mpe bayebi ki apesaka te. Zuma apesaka te. Bazopesa bapiro Ndombasi baplace. Piero Ndombasi azali place, Omar Kabongo aza, batia Zuma? Batia Zuma te. Zuma banda mérite na famille libota, aza portier, azofongola porte na majabu nini oyo na majabu, na makinu comédie. Tomonaki ndenge nani, ndenge Zuma abandaki kosimba nini, nini, atelemaki garde corps. Ozomona. Komona eza na Sherika. Ye mpe aza bataille moko na bazuma te. Bakopesa rôle wana te, parce que na français ni Zuma oloba, Sherika azojoue, Zuma kojoue. Ozomona, bazuma baa bato moko ka fo avanda na TV mpona kofinga bana basi. Tika boye. Je jure devant Dieu. Ah bon? Oui. Boza na TV mpona kofinga bato. Zuma, est-ce omitalaka yo? Zuma omitalaka te. Na bino nini tuna bacritère ya basi? Namoni te. Zuma, namoni bana basi ya Gola nano elongi lokola kanti na mwindu, bapakoli yango couleur ya pembe. Elongi ya Gola, mino ebukana ondire moyibi te. Omoni mwasi ya bacriminel, elakisaka kaka mwasi azoloba na TV ki mwasi eza te. Voilà, aza tendre te. Mwasi azoya koloba na TV, ozosanti ke rage, misisi etelemi. Yo nde okoya kovanda na TV mpo finga Bellevie. Bino ma bino nyonso na batendresse moyibi. Oh, akomi moyibi lisusu? Eh. Otana aza moyibi te, amoyibi ko. Ayiba bongo nani? Bongo babiloko andaka bato ya Bellevie akenda koyiba kuna na basani. Mwasi ya banganga, mwasi ya bacatcheur, boleka te. Me bozoyoka ata soni te, bozoya kofinga Bellevue, aosala makambo ezomonana na miso ya bato. Bolokoko luka basala, bomema bango basala chirurgie, basala tendresse. Ndambu. Basala tendresse, chirurgie ya makolo, makolo elongwa esengesenge, makolo ezonga normal mobimba. Bakati, basali tendresse, mwa loboko ezwa mwa sembesembe lokwa ya biso, loboko moke. Ya Gola te, ye eza monene te, ye eza mesure, ye eza na mesure ya mesure ya taille. Nosoki otanga, tozomonake na nsima fimbu, mwa lipende mwa monene na nsima fimbu. Siko zwa loboko nde ya nini, ya catcheur oyo nani, ya Big Show, maboko lokola Big Show. Me mwana mwasi Big Show wana, tendresse. Basala ya Gola chirurgie minu. Basali misi lelo chirurgie elongi, elongi ekoma moke, madusu azolo ekangama. Madusu ezala minene bo, eza ya kokufa te, madusu ezalaki minene. Nazoyebisa. Nayebi ke soki moto akufi nde madusu azolo efungwamaka. Amela mbondo, amela bombe. Yango efongola madusu azolo. Basala mbondo, chirurgie elongi na zolo, mpo zola mbondo wana nono. Et puis bake kosala boloko e bolokoko nde mundela, mpo ata esengo oyo aza na poto, soki avandi abandi kotala bafilm eleka na groupe nsima, ndenge bando ajoue lipasa, esengo azolela. Osepela na comportement na ye te. Balipati wana lelo bazoregretter, babi mpo na nini si nakitisi théâtre ti na niveau oyo? Mpo na nini sili oyokisi bato ya théâtre soni? Omiyebi te, omimemami epa mwasi ekumani. Faute te, bango na bango, les oiseaux de même plumage, les foufous de même mbadi. Ntango bato bazotanga bango, baza na bapapa, bato ya mikolo. Miaka temporise, molo molo. Ntango Belva azotanga, basila bazolanda batata, bato ya mikolo. Yango omoni chance, bapapa na biso bafranco bakende avant. Bapapa na biso balutumba bakende avant. Po yaya deja tala na kati deja na carré ya biya abanga te. Na carré ya biya. Abanga te. Na carré ya mama Fati abanga te. Na carré ya BBC Njongo akota. Bongo moto abongo mpo azwa mama na biso Jeanne Mbole, eloko ne ezanga. Aza capable. Yaya na oloba na yo. Ye baninga ntango bazotanga, obi papa ndo aza na sa mabele, aza na baregret. Ah ouais? Obi bapapa ebele ya batéâtre lelo bakoma babeta tolo pa Bellevie, mwana biso de notre fils, c'est Bellevie. Parce que Bellevie, na moment oyo papa ya Bellevie na mama Bellevie azolamba kwanga Bellevue, ok, classe. na maternité ya mama Bellevie, ntango azolamba kwanga, akokɔta mwana na kati ya bassin. Ah ouais. Abi Bellevie, nga mama no naza molambi kwanga. Mais na kolamba na nga kwanga, mwana yo mpo kolanda lokolo na nga mama kolamba kwanga. Si, si. Mais kwanga oyo kolamba, Bellevie, ekotangiso na ina. Okozala numero 1 ya bacomédien. Très bien. Bellevie, okotambola na bapays nyonso. Bellevie, okozala mwasi oyo okosunga communauté na yo, famille na yo na communauté. Mais Bellevie, okolesa mobali te. Très bien. Yango lelo toomona elata nzoto. Elata nzoto. Soki toye tote ye na ngamba mama Muteke. Mama Muteke akobokola, je respire. Mama Muteke ako, ah, Nzambe na ngai, toyepa ya tete. Tala kaka nde bango baza ya tete Bernest Tumba, kaka ye. Bachape Ernest Tumba kutu ya wanga na te, azolaka Ernest Tumba ndako wana. Oh, tika bozaka ya solo. Ya solo, nga moko témoin. En tout cas nayokango kazula. Ti bayiba ye, bayiba Ernest Tumba biloko na ndako. Nga naza na veni stade na ofutela. Na face ya SMS. Namonaka ndenge ayaka pa go epa nani kuna, epa Ernest Tumba, nga moko na banda komona ye. Ozomona Tendresse akobokola fa. Miss Lolo akobokola ya Johnny Nchakala. Oyebiki ya Johnny azalaka marié. Azala marié, ntango ye Miss Lolo ayaka kofinga Belva, ayebi te kalekaka na nzela ya Johnny Nchakala. Bato mpe bayebi, tomona mpe. Ozomona ya Gola lelo azolela teka. Teka otikanga na défaut mpo na nini? Bozokata soni te. Mwasi yaya Fifi Grâce akosalaki ndumba, kotekela bato bakabelo ekemba mpo abokola ya Fifi. Natasha Boto akobokola Bishop. Mibali ya poto so batindi mbongo, bavideo emitakala esambwa epa mibali ya poto mpo Bishop monoko solo, monoko ya ngai lokola soulier oyo ekɔta mai, epesa tapi, epesi solo, yango monoko ya Bishop. Mais soki Natasha Bota kolanda monoko na boza bata soni te ya bino. Tendance kutu na fa tondima parce que bamela na bango diamba, bango mibale. Monoko te epesi nango solo, esa nango eloko te, po bango mpe bamela na bango da diamba, minoko na bango eza nango na solo. Mpo so batungoli tirbo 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 tirbo, baye shimbok shimbok shimbok, na suka nango basukisi na diamba feeling. Bango kutu monoko na bango te mpe nango solo maoyoka eza te. Voilà. Ok, merci beaucoup Bianca Zanga. Tokomi vraiment deya kochuter na émission na biso. Bianca Zanga, tomonaki sortie médiatique ya Débora oyo toyebi ke ye kuna yebi ye na ye te. Débora ngo nano, soit disant Débora, Débora. Nasisa question. Alobi ke azalaki déranger ntango abandaki kojouer na Bellevue Télévision, na famille libota. Abandaki kojouer, babengaki lisusu te, azalaki déranger, akóma kotina niveau ya kopusana pembeni ya mama Bellevue, kotuna ye ke ozotianga na bafilm te poani. Mama Bellevue alobi olimwa nga na motu. Mais azalaka na souci kala, lelo azala lisusu na souci te. Akenda SB, bayamba ye na honneur moko incroyable. Bianca Zanga, question na biso ya suka yango wana. Emoni eloko esala epasi bongo, eloko elobisi ye bongo, arrivé ya Linda. Arrivé ya Linda. Sikoyo yo totali vraiment, yo topese vraiment, tobalance. Nga kuna nayebi na nga ta yo te. Namona ekutu babi na nga azalaki oyo pa président Caleb. Aye okofanda ndako, tolambela mobali na yo mpona olingo ye na terrain glissante boye. Ozomona mama bino na miniature, ozomona tata no na miniature, soki omona na mobali no na miniature, okosilama no te. Mais ntango ozoya koloba main noire, Pwani soki bapesi bino kaka ata deux films tourné te? Mama Loso ajoua mpe na nini, na Belar. Eza mpe na bata mosusu Belvi babengi ye te, papa Alain. Bamama makambo wana. Bamama makambo wana mpe ere moko mpe bavandi mpe bo babengi bango mpe te. Si, si. Mais au grand jamais oyoka ke mama makambo alekaki aréclame ke Belvi abengi nga na film te. Mpo na nini? Pourquoi ezalaka bino bato boyeba kojoue te? Bomona Belaka ngo nde fulu. Nga na kamwe. Donc il faut batia yo ka moto oyebi no kojoue te. Okovanda na ndako te, ofongoli madusu azolo ta mwasi, madusu azolo kwa lipapa. Okovanda oma na ndako no, tovanda no kimi, olambe ya mobali no na kimi, oliano, oliano mpe na bopete te. Olingi oyano kala terrain église neti biso kutu, neti nga bo éducation kutu pourri na papa te. Navanda te ve naloba da santa bosiko mpona fingo vraiment boye eloni ezanga, elo eza te. Mais soki tosala yango te, parce que mpo tokóma na baéducation mosusu, Belvi azwa biso maretre oyo adopta biso na kimokolo, atala ata bamal réputé na biso te. Yo nakosimbisa éducation, nazongisa ngo mpa Belvi, nazongi oyo nazalaka. Yo kombo nani? Kombo nani? Yo Debora, yo biso tozela yo sikoyo, moto aza na monopole, oloba oke osimba papa Elombe. Omoni bano baluka bamitakala ya baprésident bazwa te. Baluki bamitakala baprésident bazwa te. Baye kobeta libako epa bato moko boye, kutu ya mosusu ndunda na pasi. Lelo mwasi moto azo lelo ozoboma nzoto na chaîne ya mpo ozwa moyen ofuta ndako no, ozovanda, okovanda kimia te, mama. Problème ya bacomédien eza nini? Bianca Zanga pa Belvi Kandi, est ce que bacomédien nyonso oyo baza na Congo lelo eza obligatoire faut bajoue kaka na famille libota? Soki bajoue te, komi problème. Eza kitalatala, yaya. Okoki kolata ndenge nini, okoki kotia beauté modèle nini, soki omitali te, soki oza kitoko te. Belar eza kitalatala. Belar ndenge eza bongo epesaka bato makambo. Yango omoni nde asi obala na Belar kuna, ozwa mpe libala ya na Belar. Na Belar kuna oluka nini? Oya na Belar otourna, babala oyo deja okenda. Omona ndeko na biso Jita te, atournaka na Belar moko États-Unis ye wo. Mama na biso Leya Ndaya azwaka na Belar, libala ye wo. Mama na biso Top na Belar, lelo Côte d'Ivoire ye wo. Belar eza kitalatala, yaya, epesaka bato avenir. Ozomona eloko ezosala ye susi bongo parce que Belva abengaki lisu na film te. Bakobenga yo ndenge nini? Bamari ya baza wana bavandisa na ye Presley mpo yo joue, ekosimba te. Moto ka Presley ekuta kodéclare. Et maman, non, pas jusque là, maman, elle connaît pas, laisse-moi jouer. Jusque moto oyebi no kojoue te, bakotia mposani wana eloko osala na Belar te. Yo moni Belar eza nini? Ata na wese kutu bakobeta maboko. Eta bolokoka bonga nini? Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka ya émission. Eloko moko ya bolokoko te, ya kota niau elongi na bolokoko aloki ya kozwa na niau, ya kozwa ete tala azokita, tala azotambola, tala, tala, tala bolokoko, tala ye enoki eza bolokoko, enoke bolokoko, bolokoko aza na bolokoko ate bolokoko, bolokoko, bolokoko. Mot de la fin nango, Bianca Zanga. Mot de la fin nanga, bato baretenir boye: mwasi ekumani sunga sila. Mwasi ekumani sunga sila, mpo ozosunga sila te, sila koyema talana. Ata publicité ya biso aksa na lipa elengi na lipa mateka toguta na bamapa. Ebongo sila voyage, sila akenda kosala ezalaka ya nini? But ya voyage ya sila ezalaka nini? Pamela, naloba eloko moko boye. Non, pardon, tokomi na mot de la fin. Ntango baofinga président Elombe, est ce que sila ozokanisa vraiment ata na butu moko? Mpona butu? Sila. To bolamu? Kasi bolamu ti. Sila okanisi ata butu moko, sila ti bolamu te, yaya. Sila okanisi ata butu moko, sila otali rétroviseur te. Yango tomoni. Na kanda na Jimmy Belei aye kobimisa bavoice ya Karine. Ok, Jimmy Belau. Belau aye kobimisa bavoice ya Karine na kanda. Dans la vie, il faut être reconnaissant ou reconnaissante. Esalaka bien. Oyo boseki abali na ménopause, ye wana abali. Voilà. Sila lembisa monoko. Yango omoni bato no nyonso tu wana, batendresse 50 ans, libala moye ya eza te. Ozaka na banani ya tete, mobali akufa kala. Libala, mobali mo abala ye. Eza te. Ya sente ya sele masamba ye kosente lupango moye bakangele ye. Eza eza te. Te osuka mbanda mama Shako. Ah bon. Mbanda Suzi Bantu, oyokela yango ata soni te. Bakobana bango ndeni monoko eleki. Mwasi aza monoko, faut ezala simple. Ngai eloko na koloba, ngai bango kutu ngai nazomona bango te. Mutu ngai nazomona makasi nde Sila. Soki lelo papa Elombe ase décidaka abike no te, nazobala Sila. Sila olinga otika mutu lokola Zuma na Mbondo de Paris, oyo aza monoko lokola kake, avanda finga président Elombe, alingi asala yango te. Eloko esalako bongo mpo ani zuwa, mpo abala yo te. Eloko esalako mpasi makasi mpo ani mpo papa Elombe akipa yo te. Yango otinda bato bafinga na ba moto abanga bino aza te. Oh, trop c'est trop. Bopesa bana moko ya mike, moto lokola Dorcas Bolokoko, basente yo na age na yo, okosa 26 ans, basente yo. Lelo charge wana yo te, ezozonga na moto ya nani? Mama Belvi alamba kwanga, biso nyonso toyebi ofinga Belvi, mama na alamba kwanga, mais tala éducation ya mwana na ye. Bino bana bamama na bino, tala, bolinga te bamama ya bino na kotakota bango mponga tofinga kutu mama yanga aza na infirme. Ata ofingi, atambola na beki. Nga tofingi tata, aza tata kufa, mwana oka mpasi eza te. Mama na ngai, nga mona na milobi, mama na ngai atambola na beki, aza infirme koka. So bofingi mwana oka motema mpasi eza te, mpo nga moda na milobeli. Sikoyo Bolokoko, ntango omona mama na yo oyo basentaka ye, aboti bino tu na synthétiseur, mpo mama Belvi babala ye, yango mo lokola mwana epe elandi babala ye. Keba, bokeba na bokeba na bino vraiment. Bianca Zanga, bambote na bato nyonso balinga Bianca Zanga. Tomoni déjà ke okomi na bambote ya bato nyonso to kaka. Ok, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka émission na biso. En tout cas, aire moko epesaka vraiment kanda. Omona motu mosusu aza kutu ata na valeur te, antivaleur mo boye, azwa monopole ya ofinga motu aza na Zuma azovandela nkoi likofi na bar na Kapela na nguba mobesu. Zuma okobela miso, okufi na babière brune omelaka. Mozo ya kofingela yango Bellevie. Hey, Tendresse, omikalaka vraiment yo. Bozwaka makiti, bozwaka makiti, bozwi ma miroir, botie liboso ya bachambre na bino, bomitali po te bato balalaka na salon, ce n'est que normal. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombole Bruxelles, maman BBC Jema, la maman qui dérange, Regan Ngoma garçon Paris, Natacha Gola la patronne, je te salue aussi. En tout cas, babonné na biso, bosabonner, bolike, bopartage vidéo. Vraiment, bacommentaire na bino wana mpe biso bien mpo to améliorer kosala bino mosala kitoko. Famille libota, pas de ya gole, elongi lokola jipo nganga. Toconsommer film. Tomoni ke Bianca lelo vraiment aza na kanda makasi. Merci beaucoup, bye. Azolanga nani ko Bolokoko ta Bolokoko ye wana.